Merci beaucoup, très chers amis de la presse de la liberté. Aujourd'hui, je vous ai invité pour faire une communication politique en rapport avec tous les polémiques qu'il y a sur l'affaire 15 millions. Mais au début, je vais faire un préambule par rapport à ce qui concerne la corruption. On peut partir, je crois bien. Il y a aujourd'hui plus de 80% des recettes qui échappent au trésor public de la RDC. Et la RDC est parmi les cinq pays les plus corrompus du monde. Yango nde oyo batikaki na régime ya M. Kabila. Donc toza parmi les cinq pays les plus corrompus du monde. Suite à la corruption, la RDC chaque année perd, chaque année, plus de 15 milliards chaque année de dollars. 15 milliards de dollars, pas de francs congolais, du fait de la corruption et des détournements des recettes, selon le rapport de Luzolo Bambi en 2018. Succès dans les soucis de vivre une bonne gouvernance, non de slogans. Je propose, tant que citoyen congolais et acteur politique, la suppression par le gouvernement de tous les sous-comptes créés. Bacréa basous-compte moko boye na baentreprise ya l'État, na basociété, mpe même na bainstitution, sous-compte oyo mbongo ebungaka. Donc la suppression de tous les sous-comptes dans les entreprises, sociétés publiques ainsi que tous les autres institutions. En rapport avec l'affaire 15 millions, tous les balles étaient tirées vis-à-vis du directeur de cabinet du chef de l'État. Là, je vois M. Vital Kamerhe, en voyant qu'il avait suspendu le travail des inspecteurs. Mais le chef de l'État, même le chef de l'État, n'était pas d'accord la procédure, dans sa procédure. Il lui a rappelé à l'ordre. Olandaki yango na ba TV5, comment le président était clair. Le directeur de cabinet, c'était tout à fait logique. Baballes nyonso ezala tiré vis-à-vis na ye. Parce qu'il est le numéro 1 de l'administration du chef. On a fait de l'administration du chef. On a fait logique, donc c'est tout à fait logique, quand il y a un flou, bato bakoka ko komeka kotanga nkombo ya Kamerhe parce que ye nde azodirige oyo babengi administration du chef. Je regrette fort que nos amis de l'UNC qui se disent, je dis bien qui se disent les enfants ou fils du pacificateur, puissent s'attaquer à ma personne. Boyokaki polémique oyo esalamaki au moment où je ne suis pas l'unique à avoir parlé sur affaire wana ya 15 millions. Je comprends très bien, babwakaka kaka oyo balobi libanga na manga kotela. Bafongola ye bamitraillette na bango contre ngai au moment naza nga kaka moko te mutu nalobelaki makambo ya 15 millions. Je regrette encore fort que les enfants du pacificateur deviennent gonflés. Bandeko na biso ya UNC bakomi mpe mapeka ya, ya komata pour avoir appuyé politiquement l'UDPS na oyo babengi cash mpo tokóma na oyo babengi alternance au moment où lui-même le pacificateur reconnaît que c'était en âme et conscience sans oyo babengi sans contrainte ou mendicité politique demande mot politique il a fait il, il a reconnu lui-même reconnaît que appui na ye epa Fatshi eyalaki na conscience na ye moko mais ses fils bakomi oyo babengi très gonflé il a lui-même il s'est rallié au président Fatshi pour qu'il y ait aujourd'hui alternance. Pour terminer, je tiens à signaler, moi tant que tshisekediste, je tiens à signaler le plus grand faiseur des rois, c'est le peuple. Le faiseur des rois, c'est le peuple. C'est le peuple qui vote. Mpe na vote ezalaka na oyo babengi il y a toujours eu une voix, un bulletin de vote et un bulletin de vote pour un candidat. La Bible nous enseigne, quand la main gauche donne, ce n'est pas mieux que la main droite sache. Oyo bandeko na biso ya UNC bapesaki biso appui politique ekomi lokola bato tout il faut bayeba yango ke eza bango nde bapesaki biso appui politique. Même Bible ezokondane yango. Je regrette encore très fort que le soutien de nos amis de l'UNC est devenu une chanson de Roland. Donc ekomi neti nzembo moko boye, il faut epesa biso déjà bacadre ya UDPS oyo babengi mayele ya koyeba ke lobi tokoka kokende avec tous nos pieds bien assis na baélection oyo ekoya na 2023. Tel que le président l'a dit, qu'on est de mon dernier interview vis-à-vis du Dircap Kamere, bapropos na nga pour des en suivant ce que le président dit que totika justice esala mosala nango, je retire tous mes propos tenus vis-à-vis du Dircap Vital Kamere le pacificateur, dont je compte voir dont je compte voir pour lui exprimer ça physiquement, s'il sera disponible. Qu'il y ait l'amour, pour terminer, qu'il y ait l'amour nde président lobaki mona ya alingaka mingi eza amour, qu'il y ait amour comme il a dit, pour qu'il y ait bonheur, qu'il y ait l'amour pour qu'il y ait pardon, qu'il y ait l'amour pour qu'il y ait partage équitable de nos richesses. Enfin, qu'il y ait amour pour qu'il y ait la paix dans tous les coins du Congo. Que vive l'UDPS, que vive l'UNC, que vive Fativit, que vive Cash. Longue vie na Cash. J'ai dit et je vous remercie. J'attends vos questions. Esprit ya détournement, corruption oyo ezalaki étatique na époque ya Kabila, na époque ya Kabila. Mais yango nde napesi mpe solution. Un politicien eza ezalaka vraiment bien te kaka oye ofingi, ozo comprendre, ofingi, mais il faut ya mpe na bao babengi bapiste de solution. Mbongo wana ebungaka mpo eza na bao babengi ba, ba sous compte. Ba sous compte wana na kati ya entreprise moko to société ya l'État to institution, ba sous compte wana ekoyala lem sous 10. Mpo nakende na oyo babengi explication facile, soki oke koluka mutu moko na avenue moko, numero na bango eza 1 1A 1B EC EF, okobunga mpe facilement. To eza na ba bis 40 bis, 42 bis, c'est ça le sous-compte. Proposition ezali, il faut bacréer oyo babengi bacompte principal mpe bapublier yango. Ekopermettre na Bacongolais nyonso place baza babanda kotala oma DG, na niveau ya DGI, compte principal na yango eza boye, mbongo ekoti boye. Sous compte déjà ezolakisa déjà eza compte moko balingi te peuple ayeba. Donc mutu moko mpe mbongo ekokota na sous compte wana, aye mpe azwa yango na ndenge ya kidiba, peuple akotikaka koyeba te. Makambo ya basous compte wana, yango nde ebomi mboka na régime ya Kabila. Biso lokola tolobaki, toye na oyo babengi bonne gouvernance, esengeli tosala oyo babengi bacompte principal et publié. Donc yango nde omoni ba 15 milliards wana ebandaki kobunga chaque année. Sikoyo multiplier 15 milliards fois 12, donc pendant 5 ans, eza mbongo ya ndenge nini ebanda kobunga na Congo? Makambo oyo ya 15 millions, mutu to aza vrai Congolais oyo azolinga susu ayoka corruption na mboka te, lere ebeta ye mbunda, ifale kaka kondana yango. Nayebi te lisumu nini ngai asali mpo ngai nakondanaki yango. Na Afrique d'ici, tomona Zuma quand il y a eu bamakambo oyo etali mbongo, Julius Malema azoloba ne na kati. Nga kuna alobaki awa na sa nzete, mais Julius Malema alobela Zuma na kati ya oyo babengi hémicycle na bango. Zuma abandi kopesa bajustification, Julius Malema atelemi, alobi ne: "Arrête, oza moyibi." Non, le problème qu'il y a, eza na oyo babengi question de maturité politique. Donc c'est tout simplement na aloba tolingi te vraiment ke na fin ya mandat na biso baya koloba ke mbongo mo ebungaki. Mutu moko mpe na Congo aza supérieur na loi te. Bato, il faut bayeba yango. So tolobi état de droit, même Fatshi aza supérieur na loi te, mais aza oyo babengi une personne sacrée. Il faut toyeba yango. Soki tomemi yango na ndenge wana, bato tu baobanga, baobanga oyo babengi mbongo ya leta. Na retire yango tant que humain mpo namoni ke bandeko etiaki bango mal à l'aise, mais na pardonne mpe bainjure na bango, eh, na pardonne bango na bainjure oyo balakisi, basalisali baémission. Et bon, ça démontre aussi que ngai nasalaki ka émission moko, mais si na constate bango basali au moins plus de 5 émissions. Donc ça démontre balance yango wana kaka bato bacomprendre ke balance na bao baomona lia mosusu. Ngai nakoyala un amateur politique, basala kaka balance, basala jugement. Donc na retire bapropos na nga vis-à-vis ya le pacificateur. Nasali yango na presse mpo nalobaki na presse, mais nakosouhaite, je crois bien c'est un père, nakosouhaite namona ye mpe nabanda komona ye mpo nakozwaka ba oyo babengi la mosusu des informations viables. Eza kaka baimbécile nde so alobi likambo atikali oyo babengi statique. Mais un homme oyo aza na conscience, le mokonzi ya mboka alobi justice esala makambo nango, il faut totika justice esala makambo nango. Bapropos na ngai mpe koinfluence justice, ozo comprendre? Justice mpe esala, ezala na autonomie nango. Ça, c'est un point. Je suis le gardien du temple de la démocratie. Elobi te ke Lokola na, na retire ba propos na okanga munoko na nga. Non, non, non. Elobi bongo te. Peuple congolais oyo aondima ndimi, oyo aoboya pe aboyi po toa na liberté, bayebi importance na nga na moment oyo toza. Je dis même la vérité dans ma propre maison UDPS. Eza oyo babengi euh, Eza eloko moko boye meme un jour na ozala te peuple congolais lemsu il faut akanisa nga ata nango la verite oyo balobi la bouche de la verite yango nde ezo créele nga benemi meme ebele eh, vis-à-vis même ya mes propres frères na kati ya udps. Une autre question eza kobanga eh, kobanga ba menace. Je n'ai jamais eu, nabanga jamais ba menaces ya Mobutu, nabanga jamais ba menaces ya, ya Kabila, menace ya un citoyen oyo amoni ke aloba bongo pole mosusu bapese poste. Est-ce que yango vraiment ekozwa nga? Non. Chaque jour moi j'ai vu des menaces, même des menaces de mort. Question na mosusu eyalaki ne me comparez pas avec Mike Mukebayi. Moi, je suis un acteur politique. Mike Mukebayi, c'est un journaliste. Oyo akenda koloba makambo na ye lemsu mpo bato bayoka ye. Moi, je suis un acteur politique. Naza na tout un combat. E koloba na ke kobanga prison mpo nalobi sur oyo babengi eloko moko ya transparence. Soki regime oyo ya biso ekokoma regime oyo ya olie basala nde nalobaka esprit du peuple ekomi esprit d'équipe, c'est-à-dire tel ayiba to couvrir ye toloba te mpo toza bato ya famille moko wana. Vraiment na souhaite nasala ata 5 ans na prison, naya kobima après régime wana. Ça, je l'ai dit. Mpe prison mpe eyalaka mabe te. Lobo bomi mutu to fingi mutu, prison eza place oyo ekendaka kopesa bapoliticien grandeur. So Tshisekedi akoma, soki ngai nao nakoma na esprit oyo eza mpo nakota baprison politique. So Tshisekedi akoma oyo babengi na grandeur, eza mpo akota baprison politique. Donc prison mpe heure moko eyalaka mabe te soki eza mpona opinion na oyo opesaki. Une autre question oyo babengi responsable. La justice, c'est tout un pouvoir, c'est tout un pouvoir. Soki ba bajuge wana, bainspecteur wana base ba référé na serment na bango basala, 15 millions wana ekomonana mpe ekozonga. Question, quelle chaîne? Non, non, je suis avec les journalistes. Sa biso bacongolais par na biso totika confusion. Fatshi aye wana mpona kosala berere te. Fatshi aza oyo babengi bic rouge, c'est-à-dire aza bic rouge na oyo babengi régime ya Kabila. Azolakisa yango éducation. Boomona lelo nde toza boye, toyebi te soki nga na makambo esami na bakantiati ya basanté. So nalai mese Kabila me nakata makolo kokende na bakantiati wana. Donc ngai vraiment so naalaki nalingai nakende te. Lelo constitution eza oyo babengi appliqué na article moko boye, babandaki kosaute yango lokwa basaute page ya Bible. Éducation ofele mpe Fatshi azongisi Congo oyo ekomaki Congo la honte, azongisi yango na oyo babengi concert des nations. Fatshi azongisi yango. Mais tosuka kaka te na kokumisa bongo, mais il faut tozala na oyo babengi contrôle. Contrôle il faut ezala, contrôle il faut ezala. Eza te ke mutu moko batangi nkombo ne na affaire moko, bapire petit ne mo babimi babandi ko non. Mambo ya politique eza mambo ya Wenge BCBG te to Maison Mère oyo batake JB koto oyo basankara bamosaka baleki barépondre, batake Wera koto basankara baleki barépondre. Eza bongo te. Question, le directeur de cabinet nde atiaki maboko na kati wana. Normalement, na vie, moto akotambola na moninga moyibi te. Esenga tokabwana na biso. Normalement, biso toyaki tosala bonne gouvernance, toyaki tosala transparence. Mais Bible elobi bato mibale so baotambola na nzela, baoyokana te, esengaka bakabwana. Mais tozosouhaiter yango te. Mais comme le président a dit justice esala makambo nango, c'est pour cela moi j'ai retiré mes propos oyo nalobelaki 15 millions, comme tous les autres Congolais oyo babandaki kolobela. Mais je vous remercie. Na, je tiens tout simplement, s'il vous plaît, hein. Merci d'abord. Le président a dit ça tant que père de la nation, mais toutefois passé babosana yango so justice esalami. Ça, je l'ai dit, le président depuis longtemps alobaka cheval de bataille na ye eza réconciliation nationale. Nano abima na kati te. Mais la réconciliation nationale n'exclut pas ce qu'on appelle la justice. Omoni eti Kabila, nalobaka yango, nasala na bino émission na bi tosupposer Kabila ndenge azalaka na Kingakati wana na ferme na ye, na ntina ke abimi, azwi ntaba bato ya voisin ya ferme ne na Kingakati. Sikoyo papa wana oyo bazwaka ntaba ne mpo bakotisa ngo na ferme ya Kingakati, lelo état de droit ekomi, papa wana ake kofunda na justice. Mbala moko président de la République aya kotelema, abi te, toloba ye réconciliation nationale. Est ce que papa wana akoyoka président de la République? Akoyoka te. La réconciliation nationale, ça a toujours été précédé na oyo babengi justice. C'est ça ce que moi je peux répondre. Par rapport à ce que vous avez Na idée ke nga mpe nazala ne baboshab na bamende, okose retrouver osalaka 100 jours comme ministre, ose retrouver na justice mpe na Makala. Il y a des choses oyo nga nakoki koloba mpo nasilisa. Lors ya meeting ya Sainte Thérèse, na cadre ya bacontribution, honorable Masamba, ex secrétaire général ya UDPS, apesa contribution na ye na enveloppe ya kaki. Quand je suis allé voir le président de l'UDPS à l'époque, Fati, Fati azwa enveloppe wana, abi: «Je ne sais même pas si c'est combien, compte mbongo wana so eza combien.» Mais enveloppe en dollars mpo toorganiser meeting ya Sainte Thérèse. Kote makambo ya mbongo ma na éducation, Fati azwi epai mama Marthe na Tshisekedi. Kote makambo ya mbongo, vuma okozwa ye te. Apesa mbongo wana, abi compte mbongo oyo eza mpo na mobilisation. Honorable Masamba apesi, on a vu ça. Le problème eza ke nous voulons tout simplement que todirige bien mpo tosala oyo babengi fatide, toujours avec nos amis de l'UNC. Ozo comprendre? Parce que si nous gagnons aujourd'hui, peuple akoloba on ne change pas l'équipe qui gagne. Mais si nous échouons aujourd'hui na compte ya cash, lobi peuple akoloba on doit changer l'équipe parce que l'équipe a échoué. Donc message na ngai eza message moko ya apaisement. Et je tiens à dire na bami nyonso ya presse, ça ne sert à rien so na accordé interview, oke kaka olobi mpo batala, olobi ke fils moko afingi Nzambe mpo batala yo kaka. Ata otie kaka fils mukoko 3 points de suspension, baotala kaka et ça ne sert à rien. Mpe soki okei osali émission na mutu mosusu, oke kozwa maloba na nga mona alobaki, okoma osala yango balance, mais otie nano elongi ya mutu wana te na oyo babengaka soki miniature. Ozwi elongi na nga, otie yango, nayebi ke nga bato batala nga, mais ça ne sert à rien. Des fois eza na baémission mosusu nazotala, navandi boye, matisi nga tension, nayebi nga alobaki en aire nini, mais mutu ye mo ake asangisi babiloko na ye, bafumbwa na badongodongo na bamatembele, abeti kuna o fils moko apanzi mboka. Ezosala bato misusu oyo balingaka nga akopike mpe crise. Yo nde okozala responsable. Donc so tolingi to accorda yango nde bomoni nakomi koboya vraiment mpe la mosusu kotenir bainterview. Soki olingi tozala babone na bainterview, quand même tiela nga batitre bien. Bakeza ebele ya batatiana, tobanda na bango mwa kala na bafille oyo namoni oyo tobanda na bango mwa kala. Otieli nga titre bien, eza nango makambo oyo bato baotala. Mais je termine par kolancer na bato appel ya oyo babengi Banque du Progrès Social. Banque du Progrès Social eza banque oyo tozosala mpo tosoutenir président na oyo babengi lutte contre la pauvreté. Bomonaki nde toremetaki dernièrement 300 $ e tokendaki na Kisensu mpe topesaki 100 $, selon nde bato bazopesela. Banque du Progrès Social ezokipe kaka bato ya diaspora te. Même yo oyo ozali awa, okoki kaka kobenga nga na nimero na nga plus 243 85 084 65 55. Nimero wana nakoyebi biso ndenge nini okoki kopesa mbongo wana. Malheur na bato oyo bazoloba ke nga nasalaka makambo mpo nazwa mbongo. Non, nasalaka te, nasalaka te. Boza na confiance na bomona l'heure bopesa bambongo ya 1 $ pour Fatshi. Nakenda kotya, naloba na bato, mutu moko atelema alobake ngai natindaka mbongo mpo na campagne ya Fatshi, mais namona quittance te. Je garde jusqu'à présent baquittance nyonso ya finca place na bandaki kotya mbongo. Nous devons aider le président. Ne doit pas jouer avec tous les 11 maillots dans un terrain de football. Alobi que chacun doit faire oyo aza capable ya kosala là où il est. Nous devons aider le président, non na théorie, mais to aider na baaction lokola oyo tolobi Banque du Progrès Social oyo tobandi nano na bamama veuve, lobi mpe ekokóma epa bajeune na oyo babengi baactivité informelle. Je tiens à vous remercier. Soki nalobi mabe, bolimbisi nga bao bolanda. Soki mpe nalobi bien bien te, bobengi nga na plus 243 85 084 65 55 mpo nakoka koaméliorer façon ya koloba, parce que nul n'est parfait. Merci.